Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo untwadi wange tata mwanda wafelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se emwana tata mwanda wafelela. Amen. O kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Lelo tozali na mokolo na yenga oyo tokoyaka kokumisa Tata Nzambe Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu mpo kolela pai na bango na kati na mabondeli. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe banda na banzembo mpe mabondeli oyo euti koleka awa. Mama Selo auti koteya biso yambo na banzembo na Bayuda, eteyi na ye ete banzembo oyo ya esengo oyo bana ya Israel bayembaka ntango wana bakotaka na mboka elaka. Na ntango na biso oyo, ntango tokozali kolanda mateyi ndenge ezali kolekela, liteyi monene oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kopesa biso ete na mikolo ekoya, banzembo ya mawa ekozala lisusu te, kaka banzembo ya esengo. Kaka na mateyi ya Mama Selo na mokanda na ye auti kotanga, banani oyo bakoyemba banzembo oyo ya esengo, ya mawa ekozala lisusu te, oyo bana oyo tobengami bana ya Tata Molimo Mosantu, ya Tata Simon Kimbangu, ya Tata Nzambe Nkolo Yesu, oyo bakomikitisa, oyo bakomikitisa na miso ya Tata Nzambe. Komikitisa wana koloba ete oyo balandi malako ya Tata Nzambe na kati na mibeko na ye zomi oyo bazali kotangela biso mpe na Nkolo Yesu, ndenge Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana na Kiangani alobi na biso ete mobeko, mibeko oyo akomikitisa na mibeko yango nde bazali kotangela biso le 12 principe ya lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Na 12 principe na Tata Simon Kimbangu, Tata Molimo Santu, tolanda ba principe nyonso wana baza kopesa biso, baza kotangela biso, mpe aye kosukisa ete tozala makasi na mabondeli, tomipesa mingi na misala, misala ya botongi mpe kolona mpe kobokola, komikitisa na miso ya Tata Nzambe. Longi tutambu tumelumbukia unu kiesi ketu kifinamane katuyimbelelaka nkunga mia kiadiko kadi bana ba Israel bakala bakangama na moko ma Pharaon kansi bakatuka mvima na moko ma Pharaon. Pharaon inani intantu nkhadi ya mpemba ndiona kutu Nzeka na sanga muna ntangu za onso. Ngudia diambu tukala bana bantumami bana banlemvo tukikulula ana meso matata Nzambi kamuna kitundidikako kamuna kitundidikako muna tulena tambulila kitinu kya mazulu tukikulula ana meso matata mwanda velela twakala bana bantumami mana makata kututuma twakigana mvimba munasiluke tata mwanda velela twakatuka muna masumu twakala ngolo muna bisambo twakigana mvimba muna bisalu bitu tatuma bya ntungulu tunakundi tunatwedi votukikuludi ana meso matata mwanda velela yani sika kutugangila mana makuba mamuna betu mana matuta mwina mpasi fuku ye mwini tukikulula na meso matata mwanda velela tokala bana bantuma mimuna bisambo twakigana muna bisalu tsungula ko beto tuzivuanda mukatuka Yerusalemi unukiki nkhumbu ya tewa vondio kamba Yerusalemi mbanza ya mpaya velela tangu ifweni kati twazinga mumu ye masumu nkatu kwa beto sitwatatamana muna masumu mukatuka Yerusalemi kyansendo sitwatambula kali twakatuka muna mambi katile mavutu kadi yakako anafulukina mbote twavisa oyo tokosepela na kati na mbako ya Yerusalemi oyo tomikitisi na miso ya Tata Molimo Santu esi tolonga na masumu tokoki kozonga ti na masumu te lelo oyo Nkamba ekomi déclaré officiellement que ville sainte esengeli tolakisa bizaleli ya solo ke ya ville sainte. Bizaleli wana yango ekotambola na mokili mobimba esika tokofandaka ezala kaka te eke tokozala bana botosi na kati na Nkamba, kasi soki toke bisika tokofandaka tozongili bizaleli na biso ya kala yango te. Awa Nkamba ezali kotombwama na miso ya leta ekomi ville sainte, tolakisa ya solo eke tozali bana botosi, tozali kokangama na misala oyo batata baza kotinda biso, tozali kokangama ndenge tata aza kotinda biso na kati na mabondeli, tozoyoka bikateli ya ndenge na ndenge, tomikitisa na ntango tozali komikitisa ye Tata Molimo Mosantu akobongisila biso. Toyoki lelo oyo mbela ya lukutakano le 12 octobre batambolisi ya mokili mobimba na Tata Simon Kimbangu tozala awa ezali na ntina ezali mpona kobongisa likambo Tata Molimo Mosantu, surtout biso baresponsable toza na mokumba makasi ya kotambusa milimo ya bato. Esengeli toyoka nini Tata Molimo Mosantu alingi po ete biso mpe totangama bana ya solo ya Tata Simon Kimbangu ke tondimaki mosala oyo. Yango mama na likambo tozala bana botosi mpe tomikitisa na miso ya Tata Molimo Santu po ete tokoka kobika na kati na bolingo mibeko mpe misala nkombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu. Amen. Bika twatonda. Lusiku musu ye lusia musu tutambudi kwa se dietu wa Nzambi etu muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.